Donc Kofi mpena makambo asali wana elakisi ke azala modèle. Kofi c'est pas modèle, po Kofi eza modèle. Kofi eza légende na musique, banzembo ya danger, balbo ba danger wana Kofi. Mais comportement c'est pas modèle, est-ce que modèle ako répondre moto ndenge wana? Yango na biso ba musicien congolais ti lelo tosouffrir na modèle. Moto akokoma mpena modèle ke tolanda lokolo na ye na nyonso. Modèle wana ye kaka mpona koyemba te te. Neti kotraite journaliste, est-ce que nga nakoloba makambo na nga mpa na yo? Journaliste aza quatrième pouvoir, papa, kobuka na utu te. Donc eleki Kofi cope na ye, eleki Kofi. Alisa pouvoir musique batia yango te. Aza te yo bilo zasi batia yango. Eloko moko oyo okamwisa ngai, bayeli Kofi micro, donc soki oyebaki bakopose question. Après Kofi alobi makambo na nga nakoloba yango mpa na yo na bemission na bino ya basta nzete. Et puis plus loin mpe lebandeli déjà boni santé, eza simple, santé bien avant mission totuna na basanté te. Eloko mosusu na kambe motu nanga mpe matie bos ye mpe motu na amanke barespect ndenge wana mpe na suki ozokumise poani. Non non papa, otika bafatigueeza bacongolais yango mpe nazongaka mpona kosutana soki musique ebeba. Musique ebebi kaka makasi susu mpona makambo toyaki na baproblème okendi bangi na barigueur. So Kofi ayabi kende wana okutana bajeunesse ya bongo lelo baza te. Amonako esali efete mpo eza Kofi soki Fally atolala te. Naza moto milieu du village, papa, salanga confiance. Kofi na manke bajournaliste boye. Natali baanalyse, eza te eleki lokola bongo. Omoni bajournaliste ya Saint-Denis babimi te, bango tu baye te boya eza analyse. Bazomanke moto ya bino, bazomanke moto ya profession na yo. Moto moko abimi mpe te adeklare yango. Bahumilie moto ya profession na yo, mais rien. Mais soki Fally mbe oyo tolali te, alingo ezokendela kanga makambo na yo loba no ti Jael Sha omona motema esuki afinga siko Fally. Salanga confiance. Jael ndenge ofinga boye. Salanga confiance. Papu nayebi makambo na yo loba olobake nga nakofinga Fally te, totala ye. Mais ofinga Fally te, Fally aka na bato yango ye alinga apesa Fally message ke lokola amoni bato wana bafo bato baza bato mabe lokola bango pembeni na yo. Le droit chemin baosala yango te. Le droit chemin, le droit chemin à 207 bagolo libiba te, babuka na da adaya bazozela no na arena wana botondisa. So botondisi te, babengisi Ferre. Ferre azonga sur local. Otie aneleli poso etondi te local te, bango bakanga eda local te. So atondisi esalaka éveil patriotique. Nini? Bawayo mpe soki osali mpe ocomprendre mpe balobi ke bazolonga désabonné na page ya Jael, bamoi bazodistraire bango mpo Fally aza na molongo badate. Tala ebele. Si lelo na badate wana nyonso, sal date kuna na ata bokatikati. Nano ekomi te. Ekomi te. Sikoyo biso ozelaka soki otie rideau mpo nazonga awa, omona mpe bakozongisanga 12 fois, omona mpe bato afali bakozongisanga 12 fois awa. Atika nde bacharnement oyo parce que nana boduka edi baleta koboye te mpo obenge ndumba te. Bosana ya des choses oyo basala ebele mpo bakóma. Nana mpe koboya edi baleta te mpo Jael obiki aza abimaka na basi ebele. Donc tika, donc wana eza kutu eloko moko lekisi yango déjà et puis ezosimba nango te. Bagolo mpe baa na rena na bango, bacomprendre ke eza mpe na molimo ya distraction. Est ce que oyebi ke Héritier tobeta la scène musicale ezwaki actualité? Tala ndenge la scène musicale actualité ekufi. Mpona mafinga. Mpona mafinga. Musicien nyonso to azalaka sensible na moto asengi ye pardon mpo aya kolobela makambo ne aozwa yo. Et puis na musique wana ekomi lelo moi Jael Sholo ndenge aboye lelo alokwa ndenge bayozele ndenge Kofi azwaka Ferre na Quartier Latin, bazeli maboko ya fongo batya boye kolanda nde babola wana bango nyonso meme vera mbolo. So Jael abengi ye, Kofi naza biana azwi biana mosaka po Jael asali nini? Mais na minute oyo Jael so na marché. Na minute oyo Jael so okende. Pa okende papa aza très bien. Mais mabe eza nini? Ozo kokimile mabe eza te. Na ye moko mutu bahumilie aye su na contre réponse te na préféré yambaki ndenge mpo afinga Fally tafinga mutu moko boye. Donc je pense que balelo mosala na bino, soki bino opiango valeur te, moto akopesa valeur pai na bino aza te. Mathieu Bosse, mon frère, mais humiliation wana non. Nakomi na Kinshasa to na RDC, bayaka na mwa excès de zèle, mais soki bayambe na Côte d'Ivoire, omoni jona ambale na Côte d'Ivoire aleki problème okendi te. So mwa Ivoire komoyaka nani jo wana ayaka mpe yaka mamba Ferre jo wana aleki yo. Carlos Kabalo. Aleki Carlos Kabalo, aleki mpe ndondi premier te par rapport kaka Wili Seli Dumbu. Wili Dumbu, Wili Dumbu kuna mpe na barespect ya koloba bafrançais, mais so azomi na Kinshasa par complexe. Moi je pense que complexe ezalaka d'infériorité te, ezalaka mpe de supériorité. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission de Vino, Bolingara Mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masolo ya Balabala, comme d'hab, tofana biso na Balabala, na Messi Lubanzadio, analyste motema mabe. David Wembe, Balabala, Balabala oblige. Donc voilà, Balabala eza place oyo ezopesa matière. Ouais, ouais. Et puis Balabala ezosala biso, tozalaka mpe na mwa nde tolobaka mwa kocrée mwa fraternité, kocrée famille, et puis bandeko mosusu mpe bazo encourage biso. Et puis na komona mama moko 001 est égal à Mangela. Mangela, donc bikap wana na mwana mama. Sikoyo vaut mieux tard que jamais. Garvani Ndongala, eza bachangeur na sanateur. Garvani Ndongala, retenir kombo. Anniversaire namonaki. Garvani Ndongala wana, moninga Jonathan Kuzu, Jonathan Kuzu, donc Jonathan Kuzu, aigle. Aigle, mutu na ngai ya Rachel Lukeba, donc mon ami d'enfance depuis kala kala kala, Jonathan Kuzu. Donc napesi mbote. Et puis lelo nayebi ke nde kaka tolobaki, bato tu babenga par-ci par-là. Le président éternel Paulo dos Santos Guerrier Vandamoka, accompagné na Belle Winnie na Union européenne plus égal égal Union angolais, matadi po omona papa Monyokoli, mama Monyokoli, la pulga. Napesi bino mbote. Donc lelo tosalaka nde tosalaka, et puis tozalaka na bosolo na ndule comme d'habitude, comme d'hab. Et puis napesi mpe mbote na star na biso ya Lwanda, mboka na mbokaka na bakonzi nango, star ya Lwanda, komona Egyptian Mbiavanga. Sikoyo wana, sikoyo komona parent français Yannick Vianga, Yannick Vianga, big up mon frère ya palais. Puis omona Espoir Kibambi. Sikoyo na se wana omona l'homme le plus swag de la ville, komona Simon Arabe. Simon Arabe. Et puis na po sikoyo omona Jenda Moto, donc ayala ya palais. Donc nayebi ke lelo tosolaka pembe nde tosolaka, rien à dire. Na masolo ya balabala, biso tozalaka au milieu du village. Babino bowela, bowelaka yango, mais biso mpena towelaka na biso yango te. Pourtant biso tolobaka yango. Carlos Kabalo azalaki témoin, adresse le sénateur azalaki témoin. Tolobaki na facilité nyonso. Biso toza au milieu du village. Boyoka sikoyo makambo au milieu du village nde totraitaka makambo na biso na ndenge ya balabala. Mais sur banza de tofandi boye, par rapport ya actualité, tomoni Mopao Mokonzi étant que ambassadeur ya musique congolais azalaki na bajournaliste, bapose baquestion comme d'hab, ka ndenge ezalaka par rapport ya culture. E baréaction to baréponse ya Kofi Olomide esali mwa bien te. Nayebi te, monsieur Lubanzadio, analyse motema mabe, na misu na yo omonaki réaction ya Kofi Olomide ndenge nini vers bajournaliste wana oyo bapusaki micro na bango pembeni na Kofi Olomide? Bon, en fait, Verambo déjà ekomi mpe tout excès butu eli mpe koleka, ekomi mpe kolekisa, ekomi de trop, c'est pas bien. Opa Mokonzi. Moi je pense que bakofi, ntango bakendaka bamission na bajournaliste, bamission na biso presque bango nyonso, ntango bakendaka na bapays étranger, barespectaka bachroniqueur et puis barespectaka bajournaliste ya musique, bachroniqueur ya musique, pardon. Et moi je pense que so bakomi na Kinshasa to na RDC, bayaka na mwa excès de zèle, mais so bayambe na Côte d'Ivoire, omoni jo wana ambaki na Côte d'Ivoire, aleki problème okendi te. So mwa Ivoire komo yaka nani, jo wana ayaka mpe yaka mamba fele, jo wana aleki yo. Carlos Kabalo. Aleki Carlos Kabalo, aleki mpe ndondi premier te par rapport kaka Wili Dumbu, Wili Dumbu, Wili Dumbu kuna mpe na barespect ya koloba bafrançais. Mais so azomi na Kinshasa par complexe, moi je pense que complexe yaka d'infériorité te, yaka mpe de supériorité. Neti kotraite journaliste, est ce que nga na koloba makambo na nga mpa na yo? Journaliste aza quatrième pouvoir, papa, kobuka na utu te. Donc eleki Kofi cope na ye, eleki Kofi. Alisa pouvoir musique batia yango te. Aza te, yo bilo. Zasi batia yango. Donc mwa nde moko boye, et puis aza icône, aza légende. Mwa barespect moko boye fo ezalaka bi respect ezalaka réciproque. Et puis eloko mosusu na kambe, mutu nanga mpe Mathieu Bos, ye mpe mutu na amanke barespect ndenge wana, mpe na suki ozokumise kwani. Non non, papa, eza bacongolais yango mpe nazongaka mpona kosutana. Soki musique ebeba, musique ebebi kaka makasi susu mpona makambo toyaki baproblème, okendi bangi na barigueur. So Kofi ayabikeli wana, okutana bajeunesse ya bongo lelo baza te. C'est-à-dire mulongo ya Mathieu Boss azobanga koloba na Koffi makambo ahumilie yo, mais na suka nango ye bando c'est grand mopao patron de la musique congolaise, et puis na suka nango ya biso ke ngolo ngolo liboma. Est-ce que ya koyebisa Willy Dumbu wana ya ya oyebisa ya liboma? Donc je pense que ba musiciens na biso, et puis na mona ko esali effet te po eza Koffi. Ça il fallait atolala te. Hein? Naza moto milieu du village, papa, sanga confiance. Koffi na manqué ba journaliste boye. Natali ba analyse eza te, eleki lokola bongo, omoni ba journaliste ya Saint-Denis babimi te, bango tu baye te, boye eza analyse. Bazo manquer moto ya bino, bazo manquer moto ya profession na yo. Moto moko abimi mpe te adeklare yango. Ba humilier moto ya profession na yo, mais rien. Mais soki Fally, mais heure oyo tolali te. Donc je pense que makambo oyo mpe ekomi kosalama deux poids deux mesures, c'est pas bien. Toza mpe ba neutre. Boza na télévision ki neutre, mais ki neutre yango ezaka na ba parti pris. So otala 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 ba analyse eza te. Eza te. Bakaze to to. Na ye moko mutu ba humilier. Ye moko Mathieu pe kaka. Aye su na contre réponse te. Na préféré ya Magindingu po afinga Fally. Afinga mutu moko boye. Donc je pense que ba pouvoir. Lelo musala na bino soki bino opiango valeur. Te mutu akopesa valeur pai na bino aza te. Mathieu Boss, mon frère, mais humiliation, wana non. Na c'est vrai, la journaliste, moi, Jonathan Bilard. Pour faire les émissions, on a humilié, mais moi, même altitude à moto, non, on a content, na yote. Oui, oui. On s'en remarque. Oui. Quand même, faut même le même tout le monde, non. Comment vous voulez, c'est nga na kolo makambo na pa na ye. Bongo ndime mikolo na kwa. Kofi ala nde makolo, ye pa na nde makolo. Et là, on a kabola biso eza peut-être eza Kofi na komba mutu, mais pas nzambe toza ba toza ndenge moko, toza idem. Totika ye mo ba biloko wana ba ignorance ya ko ignoraka ba donc ye Mathieu Boss mpo na ye aza journaliste te. Pourquoi? Atala ko na TV amonaka yo, ayebi oyo oza, ayebi koza no pamba, oza no eloko te, oya olele ba 300 ba 400 no. Hein? Atala ye miso mwa Papi Mboma aloba boye, Papi Mboma aloba abi nakutanaka na JB na banime, ndako ya JB nayebi yango te. Ndako ya Ferre nayebi yango te. Oui. Papa, respect soki opesi, omipesi respect te, moto akopesa respect na place wana te. Ba journaliste botika kinzala kotambola na ndaka ba musicien yango ekuta mona makambo oyo. Elo sai bango eza kinzala. Mais oui, oh papa nalobi eh, yo ba problème que Nikosa osala ba GO. Soki yo alobaki nde bongo oyo bape réponse ya polémique. Ndenge yo réponse eza te. Ba humilier, donc yo humilier nga na kumisi yo. Ah, boniko torche toni. Pe eloko moko oyo eyokamwisa ngai, bayeli Koffi micro, donc soki oyebaki bakopose yo question. Après Koffi alobi makambo na nga nakoloba yango pa na yo na bemission na bino ya ba nzete wana. Et puis plus loin le bandeli déjà boni santé. Oh, ça simple, santé bien. Avant mission tout na ba santé. Ye docteur, ye Koffi tanga akendaka pai na bapoto ba Amazon ba France leka to batunaki santé. Na mona osala émission moko ya français awa. Batunaki ndenge abanda mission azo expliquer. Kuna ba expliquaka mpenza bien. Et puis na respect ya ba journaliste wana, non, balongola ba complexe wana, baza ba humain. Tokufa biso tout. Esika eza te. Oza ba grand pote ba musicien ba Michael Jackson bakenda. Donc Koffi aza Michael Jackson te. Il faut yeba ko respecter presse. Oui. Il faut ba respecter presse. Même soki osepeli te, mais ezala na mwa façon moko ya kosololela. Mais c'est pas que oyo humilie moto oyebisaki nga na ola makambo na nga mpa na yo. Donc c'est ola motu te. Non, c'est pas ça. Dès le début, quoi. Yango omoni ntango nazongaka na makambo nalobaka na oke, toza na problème ya ba modèle. Modèle. Donc Koffi mpenza makambo asali ale lakisi kasi azali modèle te. C'est pas modèle. Koffi eza modèle. Koffi eza légende na musique, ba nzembo ya danger, ba album ya danger wana Koffi. Mais comportement, c'est pas modèle. Est-ce que modèle ako répondre moto ndenge wana? Yango na biso ba musicien congolais ti lelo tosouffrir na modèle. Moto akokoma mpenza modèle. Ke tolanda lokolo na ye na nyonso. Modèle wana ye kaka mpona koyemba te te. Oh, modèle wana pili nini wana bakangi ye te. Asi modèle te. Obika Daniel Alves balongola na liste ya ba légende ya Barcelone. Mpo na ngai alingaka violer. Donc modèle aza te kaka mpo oyembi bien te okati mpasi bien te okoti yebi bien te. Modèle ezali na ba détail nyonso. C'est ça yango moto ekoforme mpo yo okoma oyo ozali. Okozala te nasala ba nzembo ya danger mais comportement eza bizarre. Non. Oza modèle te. Soki toloba ma musique totie yo, mais soki na comportement tobi yo te. Oza limité. Exemple te. Oza ba yango monaka ba Messi baza na immunité ya kondima te. Ozomonaka oyo Messi bozondima te, moto atelemisaka ye photo nyonso wana ça compte. Donc moto ozomonaka nakosala lokola ye na bale même na comportement. O comportement mpe ezokonte na musique. Oti bolongolaka yango. Biso osala lokola musique etikali kaka musique na ye ba nzembo mpe comportement eza te te wana ovuna. Wana okutana nga na nesa moto ya mabe. Donc moi je pense que ba chroniqueur ya musique fallait bolakisa force na bino ya koloba ke non, c'est trop, c'est trop. Non, te te eza nanu, te eza nanu. Mais bakoya te te. Eza nanu te, il faut toyebisa bango te eza nanu. Sikoyo yango nalobi boye. Batelema baloba nesi biso tokoloba. Oyeba te bwana, so oke na Saint Denis, omoni ba journaliste presque ebele bazwa mbongo ya Koffi. À part quelques-uns. Ah. Soki oke kaka na Saint Denis, soki Fally asali mabe, omona misu mpe bakoloba ya ye te. Soki Ferre asali mabe, donc bakabwana. Or que soki bazalaki uni, balingi baboyikote ye. Période moko azongisaka Marc Tab, baboyikotaka ye. C'est wana bisika yaki lokola ekomi lelo, kofinga bapapa na bamama na bana kasi na bandoko baofinga bango lelaki lokola bongo te. Ozo comprendre? C'est-à-dire c'est oyo na musique ya musique. Obeti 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 obeti. Mais lelo musique ekomi na ba ba parti pris et puis bakombo ye. Kala na bakombo te. Kala yaki te koyo Koffi te, Koffi fila yaki te. Yaki te. Ye moko aya kombo orchestre. Oyo ba son ba phénomène tolandaka ye. JB Mpiana tolandaka ye. Papa Wemba yaki te ko Warrior, o Gaulois, o Spiritas yaki te. Boyebebisa biso musique. Et puis musique ya lelo eza parmi noni musique ya lelo eza musique oyo ezoboma mers. Donc omoni fille oyo tomona musique ya lelo yango tokende yango mpe ekuti internet dega. Donc biso toyebaka bana na biso bana kasi na biso bamona makambo bacomportement bakofi boye kala biso asali mabe tomona yango te rtnc elekisaka te tobomela lelo tokomomona yango nyonso. Donc moto akokopi yango. Donc tomoni mabe akofi yango ozomona lelo génération nyonso bamusicien baza idée kolona comportement bavie na bango. Afuta bamusicien te, ye bafutaka te. Patie voyage apesi bango eloko te, ye bapesa bango eloko te. École, école. Oui. Oza ba donc même matike yango bamona même bajeune ya lelo bakotela baokese bakozala même idée. Ozo comprendre? Donc il faut biso toloba ke bato toza sincère envers biso toloba ke non, to respecter presse. Il y a des questions pour kosepela tata ke Koffi, mais oza grand. Koffi oza quand même mpe moto otangi intellectuel lisusu likolo na yango. Koffi Olomide. Quand même faut ozala na manière orépondre bato. Soki ye barépondre ndenge wana ya kosepela. Et puis oyo eza mbala liboso te, tout etie butu asalako mingi. Ekoma lokola, ah, vieux ezalaka ndenge ya bongo. Oh, vieux ezalaka bongo. Bato bango bamesana na mabe ya Koffi. Azala journaliste, bango bamesana na azalela na bino. Moto ba Koffi. Azalela bino bongo. Nga naza au milieu du village ya kosalela nga bongo te. Biso oza place ya A eza A, place ya B eza B, place ya C eza C. Donc na ni parti pris, na ata na 50 euros mo ya mission na zwa te nde na vandi ya 50 euros. Yango mpe esala biso bien. Eh, esala nga bien, naza bien. Nalobi ya, nalobi esimbi te, nalobi esimbi te. Naza l'aise. Donc conscience na ngai eyebisa nga ke naloba vérité. C'est-à-dire na na terrain oyo naza pena pepe na bakitu travel. PDG Patrick Kimondo, visa Lola, visa Nzambe. Patrick Kimondo. Et puis naomona Pistis Maba ya Lauréat. Lauréat, Lauréat mwana mama napesi yo mbote, et puis napesa mbote na Elvino Totorino, nayebi ke à bientôt Paris ne tosolola ino honorable Trésor Mputu. La charité bien ordonnée commence par Tchangu. Tchangu égale biso. Na Elvino Toto so toke Paris. Ya makasi honorable Trésor Mputu. Trésor Mputu. Visa à qui tu travailles. Faut bien préciser, honorable Trésor Mputu, ni wa boss dans Lubumbashi. C'est lui que Mouchara, donc, Batunanga, Bodi de Bolanga principal, n'a pas si mot. Donc, moi, je pense que biso photo lobake, non, ve, olekisi. Mais, eleki calme, po, ve, apesaka bango ba mbongo, yango moneke calme. Mais soki ezalaki Fally nde heure oyo, monde abomi musique, omoni boye. Non, totika injuste na musique. Pai mutu nyonso asali mabe toloba mabe, pai mutu asali malamu toloba malamu. Moi, to sauver culture na biso, moi je pense. Merci beaucoup à toi Aminata Salmon 31. Aminata, donc ba Salmon wana nyonso kanga kanga ngo. Moi c'est kitoko. Aminata Salmon 21, Salmon 23, hein, donc zalaka zalaka pena David Wembe, hein, Aminata. Todo lugar, todas as coisas que eu tô a fazer. Fica même ali par accompagnant, hein, et que ça la bien. La carte ya oyo na wana, donc ba tutu baza na posa o t-shirt, ba koma kombo na yo, kepi ba koma kombo na yo. Donc bon, qui n'est pas boss Gino GSK na kati ya oyo na wana, boko za la décider. Monsieur le Bandiadio, analyse moto ya mabe, internet ezopela moto, kaka kopela moto chaque jour, chaque temps, chaque moment. Jael Show alingi te moto ayamba ye, mais ye moko asalaka ba live na ye na Facebook et alobaka mabe ya Edi Badiata na mwasi na ye Nana Boduga. Ozomona ngo ndenge nini? Donc, moi je pense que l'émission de Tol Sano dana lobaki tomona volume B ya Yorobo, tomona ngo pa Jael. Mais sauf que mabe nango ezali ke eza na ampleur te. Pourquoi eza na ampleur te? C'est-à-dire, na Ba live, ba live ya, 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 Eza na, eza na ampleur te. Yo po na biso eza na ampleur te. Au moins na vie, eloko ya liboso moto faut ozala reconnaissante. Jael abangaka kofinga Karine Mokonzi. Abangaka kofinga Karine Mokonzi, alobaki Karine Mokonzi bolamu eleki mingi. Et moi je pense que neti nga nde navandi awa. Nde navandi awa. Moto azweli yo visa. Po soki Jael azwa visa eza mpo na Nana Boduga. Faut dire vrai. Soki tozongi na baimage kala, omonaki Fally alobaki boye. Bato misusu eza Eddy Badiata, malgré na musique ezalaka na kosa leta, mais ekosa leka ndenge bango balobaka, mais eza charge apesaki ye. Doni kolobaki balexi bato tu bakenda wana ezalaki na charge Eddy Badiata, bango banati lokole. Donc je pense que tomonaki biso socialiste ndenge abandaki kokende pa Nana Boduka, malgré mabe, malgré nini, bakoki mpe kokabwana. Oyebi, ngai nasepela na comportement mingi nati lokole. Oyebi, nati lokole ti aloba te. Oyebi nde bato bazali nati lokole aloba. C'est ça qu'on appelle un homme et une femme. Na vie tokozwa problème mpe lelo, mais na maîtrise yango mpe. Mais na ndenge mabe te. Mesulu Bandado, faut oyeba pourquoi Nati Lokole aloba te e problème nini ya mosusu oyo esalaka Nati Lokole aloba te. Moto ya motu te aza na motema na ye, akoyeba maîtrise ya yango. Nalobi na yo ke faut sala effort, okóma na motema wana. Oyo Jael aosala lelo eza nango ka chantage. Tozomona ngo pa Yoroba, tomona bamise, tozomona moko azalaki ya pa Wera, komle nani oyo asuka otokende poto awa, porte parole, komle nani, porte parole awera Piroger, otokende poto, alingi mpe kobanda ti question na ye te mpona abandaki yango ti ozo comprendre. Mais ye moko conscience ase calmer. C'est dans en vérité, il y a des choses na vie, malgré mabe, mais lokola otali ka bolamu na balance, ekei likolo, okeka na se. Jael lelo oyo oza osala chantage pa Nana Boduka, ayebaka eza nango rien, po omoni bafinga na internet lelo ndenge osala bongo, esala 2 semaines ya lokwa sestade. Omoni, so moto akala ebimi na internet, suka nango ezala 2 semaines, mpo moto akala mosu ekoya elongola wana. Donc Jael ayebaki oyo ayoloba na ye, so atali ebande na lelo, ekomi olemba nango, et après la vie continue. So eza mpona kosambwa, Nana Boduka asambwe lelo te, Eddy Badiata asambwe lelo te. Moi je pense que maloba ya Eddy Badiata, lokola Fally moto ayebisaki bango, barecrutaki bato ne Fally, amoni ke de trop bato bakomi kofinga ye, bakomi obenga ye kasi ndenge afingaka, azongeli kaka motu na ye, directeur na ye, bise papa sisala ba bato na yo, yo moto oyaki na bango. Yo moto oyaki na bango. Mais je pense que Eddy Badiata amonaki ke oh, muna osala ndeni fo video. Nalingi yanga su bino te. Nalingi su te, po ye moto azwaki bango na recrutement, malgré azalaki d'accord, mais ye moto ayelaki lisolo yango. Ye amoni ke nga mwana elo bango eza te, bato oyo bayelaki na bango, moni ete ekomi na buzoba, kende kozwa na ba na bato na yo, c'est ça. Mais Jael, lokola se efutaki ye poto, moi je pense que na moralité, na mwa conscience ya bomoto, parce que epai ye akomi wana, bandeko ebele baoluka. Et puis lelo bato nyonso balobi ke Fally komema zwi bato te. Donc bato ndenge wana, motu nyonso tu oyo aza na conscience, motu nyonso tu oyo azalaka na bato, espérake bato bakosunga ye. Baza bato bazodécourage bato basunga bato lobi, eza bajael. C'est-à-dire bato nyonso batikali na nsima na bakende bapoto te, baliza bananda, bayebake esili. Kasi esili ti. Bato babule bayekola mafinga. Donc omoni Malika kenda. Bakolingela Fally. Omoni, donc ata ozofingela Fally lelo ti lobi, lobi oluka visa no na makasi na yo, osolelaki to travel Patrick Mbondo kende. Mais soki ozozela Fally, yeba déjà que c'est très dangereux, po oyo tomoni na misu, même ye moko, même mwasi ne, même bandeko nde baoyebisa ye: frère, ata yo okolinga yango su te. Donc lelo babomeli baninga cop ale bato moko ya bandenge wana, baza bato oyo moto azo raisonne akoki kolinga bango ti quelque soit mabe, motali kaka bolamu, ofini. Donc je pense que Jael lelo ayebaki après makambo yoko boyo wana, komaya kosambela te, po amoneke na lobi to banda alembaka na bango. David mutakala kombe ebimi na bainternet na tala lelo, lobi toza misu kata misu osi na talaki yango, mutu batina lobi ya naza nango déjà ofasango. Donc elembi waso na posa yango te. Donc oyo ajael esi elembi nango, oyo nyonso akoloba wana ekomi nango connerie, alonga bato mpe bato bayebi ke soki olongo ozalaka na rage, motu nyonso akabwana wana, moto azalaka na rage. Donc na makambo aoloba, omonaka 3 % moto ya Non, mais non, moi niance eza Jael so alongwe te. Alongwe. Nalobi boye, orchestre ya Fally ezali fondé na, eza structure. Orchestre ya Fally, orchestre ya balabala te, orchestre bawera bajibe, eza baentreprise. Okoki kozala jamais malamu na Wera, kofinga mampata boyola te, osola nini? So pas de petit gamin, frère, to bamikolo naza bien, oza bien na mwasi nanga, toza ndeni. Donc soki olingi ozala orchestre ya Fally, orespecte Eddy Badiata, orespecte Fergani. Moto bango koswana na Eddy Badiata eza Fergani Soule, Christo Koloke, bango nde bango nyonso baa bazero kuna po efali bango. Mais yo oza kuna aba de l'étage, oza kobimisa Eddy Badiata mabe po kumisa Fergani. Ye bato meme Fergani ayebi ke omoni osali boye, lobi ozongelanga, baza bazoba te. Donc je pense que Fally ovanda ata mona moto afingaka Eddy Badiata. Et puis d'ailleurs, réponse ya Fally ozomonana, Eddy Badiata andima te ate, mais Fally abwaki C207, omoni bavideo te. Bana bango tout le temps, bango mibale. Elakisi ke tika na yo. Donc Fally ayokoma kutu te, etali ye te, ata wapi. Oyebi baleta moto aboma. Mais Fally Nana moto aboma. Auti na université moko, alobi bazali na Edi Badiata. Baza bango mibale. Bazali na Fiston Koloke, bazali na Ferganite. Bon, yoka soki ekoma kuna. Donc maloba oyo Edi Badiata alobi ezali kaka maloba ya Fally atie na monoko. Edi Badiata alobi: omoni makambo bato oyelaki nga, bino moto bondimaki na mema bato oyo kende kosila na ba na bango. C'est ça le problème. Donc moi, je pense que Jael Solo akomi na Poto, aluka bangunda na ye, alongwa na makambo oyo. Il faut asalaka eloko moko mpo na kos'excuser. Ezosenga nango to ya kofingana na boduka. Pardon eza force oyo eliberaka. Lelo Jael akozwaka Nasala pardon. Il faut asenga. Nani? Asenga. Non, il faut oyeba le pourquoi. Azomona comme si asenga nana boduka te, asenga bato nyonso oyo aleza, baverambo, bawera, bato oyo nyonso ya finga. Nakomba Fally. Oyo nyonso ya finga, alobi ke nalongola makambo oyo, bolimbisa, bolimbisa. Mais yoko boza fe yoko basalaki yango, asengi Héritier pardon, asengi, sengi, sengi. Lelo akomi mpe mwa libre. Maintenant Fally bakoyokana kaka te, ozokoba. Mais quand même bato olesaki, okiti bango esprit na sens wana. Mais eloko oyo atikali nango, atikali koleka na basa balève ata 50, ça sert à rien. Akende ve mopa, olimbisaka bango, olimbisaka bango. Internet babosanaka na bango. Preuve ane, tomona mwa ekindingo afingi, akomi pa Ferre, bafingaki ye lite akanda kuta, afinga Ferre makasi, azonga kuna pardon. Charlie Prince afinga Fally makasi. Awa awa ezaka moni kaka nde evandi kaka boso na ye kaka. Bandeko na ngai, nalembisi ka elongi, lembisaka elongi makasi. Meshak. Petit Jésus. So lembisika elongi no bien, lembisaka bien mwa vix ma miso ekoyi mwa nde balimbisi yo. Donc ah, le pardon, c'est une force qui libère. Wangere wakuza, wangere wakuza, obiki elati ya mokolo cop artiste, napesi ye mbote. Artiste mongoko batia. Et puis na basolo eloko moko na musique, na musique, musicien nyonso to azalaka sensible na moto asengi ye pardon mpo aya kolobela makambo ne azwa yo. Et puis na musique wana ekomi lelo, moi Jael Solo ndenge aboye lelo, alokwa ndenge bayozele, ndenge Kofi azwaka Ferre na Quartier Latin, bazeli maboko ya fongo, baotya boye kolanta nde babola wana bango nyonso. Même vera mbolo, so Jael abengi ye, Kofi naza biana, azwi biana mosaka mpo Jael asaleli. Mais na mingi oyo Jael so na marché, na mingi oyo Jael so okende. Pa okende, papa aza très bien. Mais mabe eza nini? Ozo kokimile mabe, opa kokende, olinga atake Fally, mais alingo ezokendela kanga makambo na yo. Loba no ti Jael Sha omona motema esuki, afinga siko Fally. Salanga confiance. Jael ndenge ofinga boye. Salanga confiance. Papu. Nayebi makambo na yo. Loba, naloba makambo avec expérience et puis avec koyeba makambo ndenge naloba bien. Moni Jael ndenge azokendela, akokomprendre ke bodi baza na Fally, baza ka bien, baza ka bien ya boye lokwa place ne te. Aoya sikoyo na masasi pa Fally, parce que oyo azoloba ke nga nakofinga Fally te, totala ye. Mais ofinga Fally te, Fally azala na bato yango. Ye alinga apesa Fally message ke lokola amoni bato wana bafo bato. Baza bato mabe, lokola bango pembeni na yo. Le droit chemin baosala yango te. Le droit chemin, le droit chemin à 207, le droit chemin à 207. Ah, yo yoloba awa te. Donc soit ase taire, abosana makambo wana, akisala vie mosusu, as'excuse, asenga bato nyonso aleza pardon. La seule solution oyo ya kozwa, atake ndeko nanga mwasi, conseil na kopesa ye, atika nde baacharnement oyo, parce que nana boduka edi baleta koboye te mpo obenge ndumba te. Bosana ya des choses oyo basala ebele mpo bakóma. Nana mpe koboya edi baleta te mpo Jael obi kaza abimaka na basi ebele. Donc tika, donc wana eza kutu eloko moko lekisi yango déjà, et puis ezosimba nango te. Bagaulois mpe baa na rena na bango, bacomprendre ke eza mpe na molimo ya distraction. Est ce que oyebi ke Héritier tobeta la scène musicale ezwaki actualité? Tala ndenge akisi la scène musicale, actualité ekufi. Mpona mafinga. Mpona mafinga. Donc bagaulois mpe na ngambu na bango bata yango na biso ya 5 kende olandi yango, eza mpe bajeune na bango biso. Donc musique ekomi focus na makambo oza nango. Bawayo mpe soki osali mpe ocomprendre mpe, balobi ke bazolongwa désabonné na page ya Jael, bamoi azodistraire bango mpo Fally aza na molongo badate. Tala ebele. Ti lelo na badate wana nyonso, sal date kuna na ata katikati. Nano ekomi te. Ekomi te. Sikoyo biso ozelaka soki otie rideau mpo nazonga awa, omona mpe bakozongisanga 12 fois, omoi mpe bato afali bakozongisanga 12 fois awa. Ezokoma so barideau susu. Ezokendela. Donc bawario, bozala focalise, bozala na focus na na makambo na bango. Na bino. Bagolo libiba te. Mabuka na da adaya. Bazozela bino na arena wana botondisa. Soki botondisi te babengisi Ferre, Ferre azonga sur local. Ah. Otie anele. Oso etondi te local. Bango bakanga da local. Soki so atondisi ya biso tosalaka éveil patriotique. David oyo basola balabala. Éveil patriotique. Ndenge ndule sikoyo. Éveil patriotique mais na ndenge ndule te. Gaulois focus na arena. Faut tondisa yango yango na administration. Tondisa yango mpo oyebisa bango ke naza loko te. Nakobeta arena na mpe natondisi yango. Wayo mpe focus mpo na bandate eza ebele. Oza kobalela nani wana nyonso. Vitesse mpe kuna azali ekende na makambo na bino mpo oyo liboso bobeti bia mibale soki esimbi te tokutana susu awa. Donc voilà, donc moi je pense que ba musiciens faut bazala focus na ba fanatique na artiste na bango ezala mie na ba distraction wana te. Wayo obunda na makambo na bino. Lamba bolia ba golois, ba golois mpe bobunda na makambo na bino wayo mpe bakoya te. Wana ekoma sikoyo ke actualité ba wayo bakimi makambo na bango. Bayambi yo golo olobi mina makambo wana etali biso te, biso tozosola arena na 2025 papa Hervé. Donc moi je pense que ezala mieux. Donc voilà, et puis napesa mbote na ve nanga Mandela Weston impresario ya Ndela, ya Ndela Mandela Weston jour J moins 5 4 awa na ya Ndela. Et puis la promesse est petite bête Mandela Weston. Sikoyo mboka na mboka yaka na bakonzi nango, balabala na balabala yaka na bakonzi nango. Sikoyo mokonzi ya balabala kombona Espoir Ngomba Yonzika Solo Ebembe. Ah papa balabala Espoir Ngomba Yonzika. Et puis la famille Ndongala ya nde mona zikila kumputuka kwizako garçon Mangela 00. Et puis Hervé Lumeka, Hervé Lumaka vaut mieux tard que jamais. Joyeux anniversaire mon frère, yo ya parler Hervé Lumeka. Donc na peso ba mbote, pesa bébé mbote na mère ba lifante, on est ensemble. Donc Pamela Mayala, Pamela Mayala, la femme à la mallette, Pamela Mayala. Harmonie Lema dozo boire été. Oh Harmonie Lema, maman Nardi. Donc bozalaka zalaka na masolo ya balabala ekosala bien. Monsieur Lubanda, mpo toshite na biso bato balabala balobaki oh mais likambo mpo bolobela yango te mpo na nini, mpo baactualité biso fo tolobelaka yango. Donc oyebi ke Werrason abwakaki single na ye tout sepe esiba lima déjà. Hein? Ah bon, moi je pense que namonaki malembe malembe tika loba, tika nga naloba, eza nga naloba. Tout se paie ici bas. Single Werrason abimisa ebima déjà na marché ezali. Mais soki baza tozoka yango ndenge nini? Donc moi je pense que nga naka mpena franc na babalo ebeta te. Babalo eloko ezobeta komona yango 207. Nga nalobaka no eloko mona oza na batelefone na tout se paie ici bas. Oyebi ke bawera baboya misika bavie, oyebi, oyebi yango. Bawewa balinga na bango misika bavie te. Wewa babeti misiki na bavie te. Wewa bakita misiki ebusa sola bien dégâts sans vie. Wana Werrason. Ah papa, wewa ntango yaki oyoki yango ya bien. Est-ce que yaki makambo ya noswala te? Je pense que bawewa lelo na eloko mpe ganga ganga. David, eloko so ozobeta eza ganga te nde ozolobela. Na te eloko wana alobi ya ganga ganga oyo ekangi mpa eza normal. Wewa baza kombo so alobi eloko bato bakoloba. Mais nga naloba nzembu ke générique ebandi bande bandeli ti suka boyebi yango te neti 207 oyoka 207 partout yango mpe nga no foto oyobana te. Eloko so eza bien obita oyo Ferre asalaki ayaki ifuelele osona te. Eloko kitoko ekosala te inosi bita asangi yo mpe bapesa yo dogo dogo misika kitoko na litoko oyo apasali tout se paie ici bas. Ebeta te, ebeta te. Auta apoani obanga apoani oyo ebeta te, obangi nini? Bakoseli makambo te, tofingi te, ezobeta te. Oyo ezobeta le sénateur en passant, oyo ezobeta lelo ezali 207 ebetaka kifuelele ebetaka. Vi asala babiloko ya danger. Nga oyebi ke ve Kofi otomisabisa biloko oyebi Kofi bimisi nzembo odébloquer ebetaka te. Ozolanda, c'est-à-dire nzembo musique lelo ekende mingi na internet. Tosolola boye, ya des banzembo ebeti na internet ezwi mpe bavie mokene babare ebetaka te. Musique na biso ezalaka na baffle. Na baffle, oui oui oui. Ozomba parce que oyebi nzembo mama si oyebi ke bango bachallenge ya TikTok babinaka batambolaka soki na bar soki batiango mama si ntango pene bandeko na yango eza te. Ozomba, donc lelo musique ekomi na ya challenge ya TikTok. Oza na bato no bakosala bachallenge na réalité. So réalité biso tokoli na oyoki yango ya bien na ba internet solola bien ba. Donc olingi olobaka lelo musique bavie si basalaka oyo basala forcing eza te. Nga nalobaka eloko mo bawera bajie bakovi batikala baicone force eza te. Wera lelo na eloko ta kosala koleka Fally to Ferre eza te. Magie ate lokuta. Koffi na album ta kobimisa eleka ya erreur ya Fally na Ferre eza te. Na dilelo. Te eza te esimba te. Akobimisa toyoki mais Koffi a succès lokola Fally na Ferre te époque. Et puis bango mpe fo bandimaka yango ke génération echange vieyaka ndenge wana nde toyola tolamuka tokutana na makambo mosusu. Donc lelo ezali Fally, Ferre, Héritier bakosala makambo na bango. Héritier abisaka album ya mosusu bakofinga me banzembo nango toyoka yango. Boboro simbi ko toyoka yango. Mais ya Koffi eyokanaka te, mais Koffi aza na crédibilité na valeur na musique koleka Héritier. Aboko bakoka ba biloko moko moko. Ye moko na Cindy na Mama Si. Ozolanda eza réalité. Moto mosusu sikoyo mpo na Didier aolinga te oloba réalité na biso sikoyo na omine ngai nsako okende ebandeli nasalaka pa misien te na na ni nkwanza misien na nzoto nanga omoni yango te si batimbela ye na yango te. Donc na na libre et puis maoloba sincère et puis na kota ba vie privée te po biso tozalaka na musique kaka. Donc na musique et tout se peut ici bas eyebeta te. Wana sikoyo na musique eyebeta te. Sela balume ata oboyi tolobi vérité. Et musique soki osola yango na réalité, musique basola yango na émotion te. Wa bon biso toza ba fan te. Nga na natamboli na neti awa na Angola natambolaka na ba boîte oke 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 oyoki mpena eza te. Nini te te. Tout se paye ici bas. Papa DSS soki ebandi ya na bar eh bongo ebaki ebandi na boîte ebandi. DJ Gloire abeti bato babeti ok. Pa Lumbila yo ayo na Sylvain Lumbila na DJ Stuka na pesi no mbote. Tina nga mwaka na DJ Jésus na DJ Sampan. Ozo ba ok pa Gilles Makaya. Célèbre mukolo kob. Okuta na ke ebeta. Donc musique bébé ya te. Mutu nyonso asalaki époque na sali lelo Wera asalaki mais aza Wera ya kibwisa te. Loba loba au moins moto okuta na fanatique na sepelise mais biso okozwa mileni jiba aza ya kibisa jiba bimisa album ebeta ata oyebi wana ye moko ambe yebi ofa bimisa ebeta te oyo babimisa ebeta ebeta te papa eza temps mosusu fo oyeba kotala temps signe de temps eza important mais aza icône aza légende aza prêtre abimisa bato asala mais lelo eza sur époque na bango te fo ozala sincère bina file babimisi générique oyebi ebeta te ebeta beta te ezobeta te soki ozobeta tokoyoka bongo eloko ebetaka pa motu ebeta yo soki obeta pa bana mike bakoyemba yango ebeta te ebeta te napesa bambote mais soki banani ayisa motama me tosukisi na biso lelo basola biso babala lelo na mvando ya mboka komoni Paulo dos Santos guerrier mvando ya mboka en tout cas merci beaucoup et puis napesi honorable Trésor Mputu mobali ya Miss Gaga donc mwana mama na Lubumbashi napesi mbote et puis napesi mbote ebele na mère ya ba fan komone Thérèse Ndaya mama na Laurina mama na Lela le cœur, le cœur. Et puis ya Nene hein wana belle famille et puis na kopesa pe mobe bof na nga napesi yo mbote donc voilà et puis napesa ba mbote ebele na bata Portugal na Portugal namona Jonathan Kuzu Aigle masa na nga donc jour jika moto nga nde atozala na Kuzu na ndenge mboka et puis napesi pe mbote la président Ligue Tukumata Yorobo. Yorobo. Président Ligue Tukumata donc kala te Luka Luka Sensation. Et puis que toza ensemble ça la bien et puis neti nga neti olobaka kaka ke le devoir m'appelle comme on a mystérieux hein, comme on est mystérieux travel omona Jojo Hidalgo et puis omona ye Glody Maseke Glody Maseke bon retour dans la pays toza mpe kala te tozala mpe na ndenge ba Paris wana tokoswa donc bato tout bona besoin contact na ngai plus 244 938 754 734 okomeli nga na WhatsApp Facebook Messi Lubanzado to contacter David Ewembe na masola balabala nayebi ke tokosolola na biso et puis le boss André Lema Janvier Trace international maître déclaré énergie aka maître akasu déclarant ana mbongo asu na makofi et puis la directrice comme on est Maxime napesi bino bambote ebele et puis petit na nga Feli Lema liso ya mokonzi epuis Gloire Tongo moto batikela kodia donc on est ensemble et puis mpe na pata Vaidadi akomona petit na nga Feli Ntambo Ekoyi le jeune manager ye sikoyo akana Hervé Katangala moto alobaka na lito ya betuka ngamba et puis Kabo Hervé Katangala Katangala ata balobi ata basende nini Kabo ya na maboko na biso Hervé Katangala et puis Trésor Musasa napesi yo mbote et puis napesi petit na ngai Enoch Kapo capitaine ya Kabushkop et puis Josh Lomanisa Yalomba Yalomba Josh Lomanisa napesi yo mbote petit na ngai Kongolo oyebisa Josh Lomanisa nde toyokanaki ndenge esala biso grade voilà esi na kaka na Garvani Ndongala eza ba changeur na sénateur donc big up mon frère, on est ensemble. Merci beaucoup à toi, Boss Mombele, Mokonza Kabinda. Boss Mombele. Donc, Kota Masola Balabala, et Kosala bien, Aminata Salmo 91. Aminata, hein? Le cœur, le cœur, le cœur, le cœur, le cœur. Aminata Salmo 91. Bola Mouleke Bele, Zaza Masola Balabala, et Kosala bien. Fiston Moukenda Beda Choudangola, absence Leke Bele, adresse des sénateurs Azotuna. Qu'est-ce qui se passe? Lisolo yango ti sikoyo toyeba position te. Donc ekota mpena masolo ya balabala, résoudre ba problème na dossier ya Shana. Ezokende mwa bien te na ndenge ya balabala. Nameki kaka koloba ngo mpo esala bien. Papi Kadiata, Papi Kadiata, moto atika courage na défaut na niveau ya state. Donc bozalaka zalaka na David Ewembe, Emmanuel Schengen, mon vieux à moi, Emmanuel Schengen, lamba dossier. Emmanuel Schengen, lamba mpenza dossier, lamba mpenza dossier. Emmanuel Schengen abandeli yango mosusu, lamba mpenza dossier na ndenge ya balabala. Mama Nana Tiela, Florence Luzolo, bozalaka zalaka na masolo ya balabala na balive, eh? Tokotaka kotaka mpo toplanifie makambo malamu. Nayebi ke tosala makambo bien. Bato tu oyo bakotaka live ya David Wembe na masolo ya balabala na TikTok, nalela bino fort, nalela bino fort. Edu bolamu eleki ebele. Deux fois mare ya baaméricain, deux fois mare ya baaméricain. Donc kota masolo ya balabala ekosala bien. Carlos Kabalo.